maximum 10 minutes na vidéo oyo eza na ba code ebele oyo kokesunga mwasi na yo mwana na yo ou je ne sais pas mobali na yo na situation difficile. Bon na ko rappeler yo te ke ko s'abonner yango nde e osunga bino na ko rappeler yo yango te mais na flashe kaka, ok? Soki na nyati moi parti mo bo sentir pendant que mutu alobi bon bino bato bozala na moi difficulté moi kilo ya ko s'abonner okokyo s'abonner siko na moment wana, ok? Voilà, dossier Alexandra ba détail ya sika ezali alors na chemo ba code belé ya sika pe na kati ya épisode oyo, ok? Mutu azali machine ya intérêt pour na bango, ok? Never Alexandra azalaki na université ba déclaration ya Maïssa donc Maïssa sénégalaise aye na ba détail ya sika ebele 14 octobre 2024 na tongo ndina osala épisode oyo ezali makambo ekoti na butu ya kolongwa le 13 kokota le 14, ok? Never Alexandra azalaki na université, Luana za étudiante, Cass azali étudiant et Christopher ye aza étudiante, ok? Voilà, ba problème ezalaki na ndaku et lieu oyo ba décidaki kokenigo solo la komeka o résoudre ba problème ngonde. Bon voilà, ils appellent dans la sens te bovanda ndako moko pourquoi bo résolva ki yango, pourquoi bo mekai ko solo la ngona ndako te, point d'interrogation, ok? Plainte ya Alexandra contre Luan ezali, je rappelle ba déclaration ya Maïssa sénégalaise, gérance ya mbongo ezali très important ba vite que bon yonde ozanga te yonde soki millionnaire milliardaire non mais zala na minimum neti na situation difficile oh Alexandre zalaki nango ko déménager le plus vite possible azalaki na processus wana pe ya ko déménager comme même ya bayer ou bayeres na ya sika ezali na ba audio wana ya Maïssa awana che ba audio te, ok? Voilà, plainte P ezali nyoso yo ba déclaration ya Maïssa, plainte ya Alexandra contre Luan par rapport ya ndenge baba nego vivre na ndako harcèle, ok? Oh, voilà, alors ba live ya milai vraiment esungaka bato bakataka plus, donc bozali très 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 important depuis makambo yo toujours une confirmation. Bon, de temps en temps, on se retire moi mouki, ok? Pour nazala trop embrouillé parce que oh, comme il est très grave, on pouvait échapper ça. Donc, dans la communauté, y compris Alexandra Nakati. Donc, toko kakito éviter à moi. Alors, je sais que tous allez un peu trop réceptif, ok? Tous allez na moi position moko boyo oyo kozwa pe message pona bon bato bolandaka nga et ba proche ba nini nga moko pe, donc mo ba façon oyo koke sunga mutu ozala ozwa message ezali ozala réceptif ozala trop surchargé te na ba journée ba nini tout ça on ezali point de départ, ok? Voilà, alors rôle ya ba code ezali pona esunga na cas d'urgence, ok? Ba mambo important oyo to répétaka ou to perpétuaka un peu plus régulièrement et que za ta mususu mwana peut-être bon a comprendre lingala yoki tamsu na musique ozoyoka diabolos peut-être titre ndul ayoki do olia kambila te na se ambila okoluka nini tamsu mona otuna me malobani lubaka nini olimbo leli, ok? Donc oza entouré na bato balingi yo te oko glisser na betaka trop sete na solitude même à faiblesse mais kozala pe entouré na bato balingi yo te, ok? Verbe glisser bon ok za remplacer na verbe mususu mais l'essentiel ezali o capter message oza entouré na bato balingi yo te oko glisser eza ya ko paniquer te nini te tango comprendre le bien bakoda ngo masola Jonas alobaka yango oyo. Alors il faut que
donc ko exécuter plan na yo na façon moko boye ya propre au déménager pe, OK, tout comme pe bon voilà au quitter liwana ainsi de suite, OK. Voilà, donc rôle ya ba code ezali pour ça là na cas d'urgence, OK. Solitude et même la faiblesse, moi na taille pena lingala te, mais avec solitude, avec faiblesse, tant sous à quoi poser question, tout qu'on peut à capter parce que donc ah mais na père on a le solitude et même la faiblesse, donc c'est quoi ça maman, on comprend donc babilogo yo ezalaka po esunga, OK, ba mamnyo surtout le bagage important mais il est important pe ezalaka na kati, OK, olia kambila te na sambila oko lukanini oyebi ko na jeter pembeni ya mai, OK, osala nini, OK, boza na ndako bon pourquoi okende ko solola makambo ndako na parc amoni, donc voilà. Alors activer location ou pas na téléphone, est-ce qu'il faut qu'on activer ou bien ne pas activer, sous qu'on activer t bon option ni nango lisusu oyo ezali o batu bakoki ba retrouver yo na cas d'urgence. Dernier location ya oyo zala peut-être le plus sûr omoni, bon à part ko activer location na téléphone mutu ko zala pe na puce moko boye oyo bon et bombani so ba luki bien peut-être ba ko retrouver ngo, mais pour ba luka bien wana donc au senga ba mema yo déjà plus ou moins na lieu il y a comment ça na lieu esika ba osala ba makamu na bango, mais na kata mutu ka wana tango baza ko mema yo bon dernière location na mois parcours, donc à travers pisouana ikoke sunga omoni bakoki ba lâcher yo par rapport ya ba mona ki ba trace za déjà ebelé omoni ba caméra nzela ba nini tout ça, donc ba ko lâcher yo tant ba détecter ngo que ozana puce malgré ba botola ki téléphone ba tchango na ba mode avion ba nini tout ça, ba comprendre que donc il y a plusieurs autres détails mususu ya bango oyo donc bon ezali accessible et par batumi susu omoni na o traîner trop na point oya location na téléphone te, mais na rappeler kaka ke bolingo nde ebatelaka biso, OK, okozanga moi 2 3 4 personnes te o ba ozala na souci na ya solo sokozali susu te, OK. Alexandra bon batu babimi ebele mais ezalaki déjà trop tard omoni, mais au moins moko a telemaki moko wana mama na ye omoni, donc c'est un peu ça, mais une personne kaka c'est pas suffisant, moi 5 6 ceux qui comme moi 10 ça va, batu ambongo ba investissaka ebele par rapport ya donc makambo comme il a été on va compliquer équation, donc yoza religion boye boye donc binotu bozala wana amoni pona intérêt na ye, puis ko solo la makambo nzambe na ba vidéo c'est déconseillé tikela ba oyo ba za ba sali ya nzambe ba oyo profession na bango yango wana, OK, singa na déconseillé yango ko solo la makambo nzambe tout ça, donc eza sujet moko boye, donc na histoire makambo nzambe oui mima batu ebele omoni, donc eza associé avec ba makambo ebele pe, donc eza sujet moko boye okola la te la moki donc yo po bandi koloba kaka non, ba religion ba nini eza ba sujet moko à éviter, même en privé eza ba sujet ya éviter, donc c'est un peu ça. Voilà, ozoluka nini na réseaux sociaux omoni ozoluka nini eza ba biloko moko oyo il faut ezala vraiment très clair, on comprend mambo sala na vraie intention na yo moko pende fo yeba eloko oyo oza koluka, OK, voilà,
Dorénavant, ba vidéo na ngai bana odire 10 minutes, abonne-toi.